Toza awa. Ya. Oyo pantalon. Eh, la grande Z, Zingombo Monte. Je suis chez, chez Ben Gombo japonais. Dans la boutique là. Ah, donc, Il est solo ya puisque kutana boulot nasala boulot. Fortuna okima edushe bino aza mposa mono edushe ngongo ta fortuna edushe ngongo omoni fortuna na bino papa ye. Nozwi filet te. Wapi ndeko ya Zizi Ngomba solo? Wapi no? La grande Z. Nabe ndeko na solo. Atie munoko biloko bantaka ba mignon garçon gelsia. Eh, moi petit frère na wo klela. Kaka na moyo petit na fortuna. Mon frère na moyo ben Ngomba japonais. Wapa ta pembe. Eh. Poso na ngai noya alinga ya te, alinga émission te. Yeyo yeyo score live. Japonais. Likolo voyage te. Notano singa notano e nzambe problème na bato nzambe mpe ndombo japonais bilamba ebele ebele oexplike biso obandi deja bafila sika. Bandaka komata neti ozoya Chateau Rouge mpo yango awa toza eza entre Marcadier Poissonnier na metro Chateau Rouge. Banda komata en face ya magasin Carrefour Market, en face batalana, okomona drapeau ya RDC Congo, okomona awa toza eza kaka wana. Sala rapide, nazozela yo franco na bango Tiani Fay, eloko eleki libumu eza te, nazozela yo atuta atuta toko tout à l'heure. Manicole. Bonjour. Bonjour. Manicole. Oui. Okomi ce soir? Oui, tokomi awa. Mais là, on a c'est pas d'autre. Oui, tokomi awa na Château Rouge, awa na face à Carrefour, banda kala oyebi te toza na presque un mois awa. Nga mna benga business ya toya yewa. Pona soma pa basiranke. Est-ce que no yaka yaka biloko ya awa toza et c'est comme sukodo en gros en détail. Yango na ye. Awa ba voilà, awa toza awa toteka ya en gros et en détail exotique awa toza donc soki ozwi ba soki oye awa prix na biso eza na se koleka boutique tout awa na Château Rouge. Donc toteka vente en gros et en détail. Soki osombi meme carton moko toteka kaka na ndenge ya gros. Donc ba prix oyo eza awa rien à dire. Donc ba écart ba écart ya molai soki toteka biloko ya mboka biloko ya bien ya bio. Ntina ye awa napesaka mbongo na bapaya. Osalaka erreur, nga nakoma kaka awa naza na monene awa te. Thomson 5 kilo 13,90. Non. Oh, ngolo 5 kilo 13,90. Mama mama. Malangwa capitaine normal makayabu oyo ambassade oyo pembe oyo pembe bongo pondu oyo ya kin pondu oyo ya kin siboule na 5 euro omona wa Fona tika nyawa. Omona wa Na ye libela awa. Ngai ngai dero bitekute dero fumbwa carton fumbwa na 10 euro. Oh. C'est du jamais vu. Yango nde makambo fait. Donc ça katikati entre Markadi, Château Rouge, en face ya Carrefour Market. Okomona drapeau ya Congo RDC eloko ya makasi. Bongo nzambe mpe na moni wana. Benvida Ezalaki ndenge. Ezalaki ndenge. Mon frère. Tala ba prix. Komiki soko nayaka na donc na koti ya Bomela ngai. Congo fake liboso tolia biloko ya mboka na biso moko. Et puis totie drapeau, batie drapeau libanda wana. Drapeau ya Congo. Bambisi neti oyo. Ekomisa mai ya mboka. Ya mai ya Congo. Bauti ba province, bauti ba mboka mosusu. Boya ko s'approvisionner po ba prix yango oyo. Nakokende na biloko basiraki te. Tala ndako yango oyo. Yango oyo. Awa toza. Omonaka drapeau libanda. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Toza awa. Ya. Nini ba pantalon? Te la grande Z, Zizi Ngombo moni te. Je suis chez Ben Ngombo japonais. Dans la boutique na ye. Alobande te. Hein? Ah, donc, dans la commune. Pantalon ba fille, mingi na wana ba talon, wana ba fille là. Ma jaquette. Oui. Aqui é um bom garçom. Moi j'adore ça. Ile solo ya puisque kuta na boulot nasala boulot. Fortuna okima edishe bino aza mposa mono edishe ngongo ta fortuna edishe ngongo moni fortuna ya bino papa ye. Mais aussi filet te. Wapi ndeko ya Zizi Ngomba solo? Wapi na pembe? La grande Z. Nabe ndeko na solo. Atie munoko bilaka bantaka ba mignon garçon gelsia. Eh, mon petit frère na wo na. Kata na moyo petit na fortuna. Mon frère na moyo ben Ngomba chapeau. Wapi pembe? Eh. Merci vraiment tomoni yo. Malgré moi puisque donc Poso na ngai na oya alinga alinga ya te alinga émission te yeyo moni yeyo siko en live bomoni ete ngaka lunette nzambe japonais. Likolo voyage te. Na voyage en tout cas pas mal de jours de sofa. Kano, singano kano eh nzambe. Problème na bato nzambe. Mpe ndombo japonais bilamba ebele ebele. Ozo expliquer biso obani deja bafila sika. Fortuna, pasteur oyo, wana oyo ya mikili wana, comment nasala yango soki opesi biso ngai totelaka bato akini te. Yo bato poto balingaka te. Misu balinga te bakokamwa. Misu balingaka te bakoka stress. Inayeda bango. Nzozoletela bato mosusu bakolata te. Par rapport ya asala mwa sembla alataka ne babeli bongo asala neti ayebi ete après suka ya so nafingi yo komona faute ya par rapport ya yo sino ndima o mingi baotimbila. Yoji oyo kutu nalati osie. Bana bango bato bato kosolingo kende na balinete baolati. Masolo eza tv te, eleka na tv. Eleka tv, eleka. Ngolo esala émission te mpona osala mwa bulo ebele ebele. Kaka bana kini balingami baza chez Ben Ngombo Japonais 2018 wana bapoto mpena kitoko na soin, bapesa biso confiance yango toya. Ngani okometanga te nasokometanga mbende kofino na bimene 6 heures nasokometanga na nayaka vayola. Nga kutu soki oyaka semaine prochaine, okozo jour nga bongo te, nazo comprendre oyo opesaka jour oyo ezala te, mosusu azobongama te. Pesaka samedi. Samedi te, soki samedi ta mosusu bizi te, peut-être wana bongami yo yaka puisque semaine prochaine yaka puisque kaka ata na palais, ata na awa, ata libanda, mais après mikolo. Olakisa biso. Biloko ya sika eza na kibombino, bamisuno bazongi te, baza na kuna baotriche. Ntango osala émission, soki osala émission nde omona moni basala mosala kuna oyaka nde commerce mosu akoto baclonifie te. Bakoni fwati. Fwati, bakoni fwati, bakotika émission mpo eza wa mosala mingi. Osala mosala, mosala te, bo moto osala mosala oyo ya tv ndenge bagage ya te nasalaka mpenza mosala zwa dix fois na mincoki wa mosala eza te yo mingi ataka bilamba mpo eza yango mosala me ya motu tonga triche wana biso makambo ya kuzu ezalaka pale comprendre. Zizi Ngombo, la grande sœur. Ma grande sœur chérie, eleka te, obe eleka. Ta baboni. Ntango eleka mpenza, ata tosala émission mene eleki, osanti mene Edwige Ngombo manager osepela solo, bongisi mosa pembe, Zizi Ngombo mpe osepela na kanzete. Oui, baboni batomi nzambe na ngai tembele bapoto oyina nonga, oyina nonga te, nazala na nazala chez Ben Ngombo parce que ah elo nyonso ozango mposa somi balataki yango lelo na poto yo betaka ata na kokelo ye na foto mpe bolata yango mobimba akuta ezala te, ozela te jour te, ka le même jour ozwango abe lo mosusu tobomba mpo bayo triche mwaka ka bastock na bango eye te, mwaka bamona bisoki ebele ebele kuna eye nga mona ya kokanga ye la grande Z mo nde nakangi ye obi bimele mbamo na bimele. Donc je suis avec Ben, je suis avec Fatima. C'est à toi. Biloko mosusu biloko eza nango déjà. Biloko ekoya te, ezali. Obomba. Totika. Samedi mpe tosingo bimaka. Nakoso te, biloko vuna ngabana poto balinanga nde olobi osepela sikoyo. Biso mpe bayeka bango maboko babika nasomba na torture na ye nango yo yiba. Poto poto bapoto na poto etondi awa, donc torefese baokasho eza te, monoko mpe leki nani yeba po bakosa. Te, mais jour mona eza tosala cop na bango, eza cop kaka lelo zama poto marché exaso kuna. Mais suka. Dédicace. Fortuna, yo tokombola kote ere moza pa wata eza nini, ere motourne clip eza nini yango? Masolo wana tout osolo kitoko samedi soki badécouvrir, bato mosusu bayebaka te kutu. Petit frère ya Ben Ngombo Japon, bato mosusu bandima te kena oyo leki ya mami Zizi, ya mami Zizi ya Luigi Ngombo. So samedi, moi samedi todécouvrir, bodécouvrir makambo tout. Na mama Wata, na mama Ben Ngombo, na mama Zizi Ngombo, mama ya Gloire Ngombo, tani yango mokolo. Soki mpe nazalaka leki na bango samedi. Ligangara Gikusa. Ligangara Gikusa. Maxi Bio Café. Yango. Akone pas demande. Hémorroïde. Ekodimne. Oya diabète. Wana nde avant. Sous réserve. Yango te. Kobomba te mpo ozalaka yo moko. Explike moninga so aza na problème na couple. Explike mama te eloko ezobomisa biso na couple yango oyo. Tout ok. Bio café ekosala biso nzoto elengi tomela kaka na bino yango. Force mbetu. Danger. Maxi Bio, Maxi Bio, café original, café original. Bandeko tomela yango, tomela yango bona santé na biso. Ezali. Antenne, si sachet, bololo toujours. Mosusu. Eza combien mabango? Mabango eza na combien? Mabango oyo fuzu senga. Eric Bola. Eric Bola original. Pirate Eric Bola original. Obama. Moni Eric Bola original obama. Aza na Chine. Tano mboyenga nzambe. Obama. Apona senga libanga. Bon, madame. Madame. Leader mete madame. Madame. Madame ebaza. Gaël Chou. Oh, esili. Madame. Ok, bon, là, maintenant, la place à madame, je m'en fous. Mais oui, parce que vous avez madame. Non, on va zoba. Non, maintenant, la place à madame. Eh, Nzambe, donc je Zizi Ngombo, ah, madame te. Ah, madame. Ye alala te soki aleki kolaka te. Ozali dame. Ye soki Oli dame. Madame. Gaël Chou, madame. Zizi Ngombo soki nalobi to alala te. Oh, Gazi Ngombo mokonzi ya Paris. Et en France. Gazi Ngombo mokonzi ya France. Ye. Oh, mosusu bato babiti yo ozwa no. Eh, abenga Zizi Ngombo. Jacques ozosakana nga lobanga bomala butu. Siko nde okangela yango bulali kena omona na pembeni nasekana nalali likwa mbeto. Donc bato tu bolingaka nga toza na chimene ngongo japonais. Okozala no wapi wana posa obeta tour na kino otikino mpe valise na Gel. oyeka vraiment opa. Biloko omonaki yango te. Obombelaki yo. Olakisa awa. Jael Show. Samedi bomona na nzoto. Kano. Wow. Tobombi te oyiba. Bango ba capturer fort. Ke bokanga mpe stop. Baza makasi na capturer. So bocapture toyebaki bouillon awa. Soki bocapture, soki boye nango toyebaki bouillon na émission na nga. Frère moi aza na 3 na France, na ville ya 3. Robert Monene. Alela fort. Bebeni osala émission ya jeune na osala sikoyo. Jude osala émission ya comprendre. Comprendre. Donc koza bapire na biso na Chine, soki aza na kati ya Paris. Robert na kati ya 3. Robert Monene na 3. Moi je t'aime bisous bisous. Gangara Ikusa. Gangara Ikusa, papa na Ridimi. Eh, le grand gara Ikusa. Donc t'as chez Ben Ngambo. Mon boss, eh, ye Willy Moucheni, le patron, l'unique, l'icône, Azaka Moko. Eh, Willy Moucheni, je t'aime trop, je suis chez Ben Ngambo. Le vénérable, le grand maître, le grand magicien, Moutaba Enz, Mouta Nyonso, so na bwaki bo comprendre, eh? Po télé, je sais la 50 000 vies, fallait gagner Azaka. Azalaka moko, Olivier choisi Matata. Le patron, oh, futanga, tu es où? Je suis à la maison. Donc tu dois appeler Luxian, hein? Salaire eye na signe. Eh, pe José Matata pardon bomaka. Ye moko alevi le jour mandiki mapata. Et puis euh, mokonzi nanga azalaka moko. Le grand boa Tony Pembe, hein? Le grand boa. Mokonzi nanga azalaka moko ata bokende nanga bi eh na obima. Azalaka moko quoi. Kuna bakomaka te le grand boa. Et puis sans oublier Tati Lopez. Tutu bolingaka nga na yebi bino. Wapi samedi nazala ben ngomba, eh ozala télé show. Et puis samedi ba partout tozala bomona oya na biloko nyonso. Oyo ebundela ye. Yo moto okoba show na bango. Eh. Zwa sikoyo dizaine eza. Naloba na atilanga kozoloba te. Eluta kobaka bino. Corinne. Corinne Nzidi. Beckham, 3 étoiles. Tasco Gaël. Tala ye bien là. Ayotala bien. Otala bien. Moko aleki bango. Amukuse. Mene Sadik. Mene Sili, Mene Sadik. Toyebi te. Eza kaka te, fo eza mpo mokili eza. Kasi Nzambe aza sata. Mais samedi wana ba question moko. Niveau obaye mission. Ba question na ya ba musicien na ya donc samedi yo oza motu mo répertoire ba question ezali eleki ebele mpo ena teleka na oyamba mpe ngofo yoka niveau ya ba question. Ok. Je vous aime trop, le fan, grosse simbele na body ya suka. Andite ko avion quoi. Donc bango voyage komela kopomba. Po biso kotela biso eh avion tolemba pardon. Moke moke libanda. Lemba avion. Donc de gros bisous mon cameraman na sima na batanga na kombo te po bato mitema mi bayoka. Azala chaud na mbolaka. Bisous bisous. Bye. Voilà. Feta buzoba tobebana. Fais action. Sikoyo kani tosololeka tv te po fule lokusu na ngwanzu chino noir alingaka mita omona bene omona ba pression batina pembeni ya fiston tokoyo ridi kitoko wana staff ya chine antenne mobimba misisa ya chine donc bato nanga baprefera mingi kofi tankunda kofi lilomba Kingo atonga na bandala bibe noza bien nabunga na chine naoyeba nzela ozonga te namona ye afutelanga na transport ya solo trop trop vraiment abina kingi tosola te na kamwa ayedanga mosika wana moko na base toyede bato ebele donc fille nyonso toutes les filles bakende na chine so akoyo obengaka ben ngoma motema malamu so oza na bien na vie bato baponaka yo mokisi echange ntango bakala baponaka parabas lelo oyo baopona jésus eya susu te toze mabe bapona yo esila. Eric Bola Obama original Eric Bola Obama pembeni na Guy Kusa le garant so ya fokotisa kombo bato tegael kombo eza mpasi mpona kosala so moninga fokisa asali kombo na ye ayebani yo komoyiba yango komokidondo nango te comprendre jeune abia koma ben ngombo japonais s'écria mpe s'écria soki okoma mbweni ndimaki mambweni na yo soki okoma mafuta ndimaki mafuta na yo moto abato oyoki bolo obama asali nkombo na ye yo okezwa yango okosala boutique na yo te vraiment quoi vraiment soni quoi mais osaka effort kuta bagaye show bosala émission oyebana noko malema lema eti okisa koma bato fingombo asepelakana biso koyebana ye ya tato mwanzi aluka biso ta mbos tojo maniki mapata aluka biso oyebana biso toteka na molimo na face na tv ata bafingi oaka na actualité yongo te star pasi Maintenant, bon, samedi, mais par rapport à vitesse à G, quand les ben ngombo japonais, Kosala kombo ya pasi. Donc so oza Antoine, ndimaki Antoine. Bon frère ya moto. Carlos Kalonji, papa na taxe. Samedi, tata nyango tokola sikoyo comprendre G, comprendre vitesse ya G ndenge ezali. Malgré ba retenir mosala mo ba LV ezali. Constant fait ebele bale ngombo lekia baplan bazali badacoste makola goma bazali bake badepo orange baplan bawi baorange baplan po samedi sa bayi nde tozolokota papier elenge ya kongo glodi diasika la mignonne hey! la mignonne hey, Tracy Mbelenga pro hey, Tracy Mbelenga pro kata.